Est-ce que ça va chez vous, les abonnés de Bibi Chambombo officiel? Bienvenue sur votre chaîne d'actualité des news, votre chaîne de surprises. Merci en tout cas, na bato bazara fidèle, na chaîne na biso, bato balandara biso de loin, de près. Merci pour na appel na bino, merci pour na ba suggestion na bino, ba like, ba commentaire na bino, yango ezosala ce que to avancer na ngulu ya Nzambe. Soki voix eza vraiment bien te, bocomprendre pour santé déranger mwa moke. Merci na bino bato bobenga biso, kosala biso baremarque. Merci mpona confiance na bino, merci mpona confiance mpe fidélité na bino. Alors bomoni, natieli bino papa Alain ya théâtre. Tolobelaka vraiment théâtre ebele te, mais tokosala effort parce que ça fait partie de l'actualité oyo, banews du jour oyo tolobelaka tellement. Awa eza émission ya 100% news et analyse et actualité, donc faut tolobela nyonso. Tokobanda mpe kolobela mingimingi théâtre. Bomesana nango, bos'abonner soki boza d'accord. Tolobelaka mpe bacomédien na biso parce que aujourd'hui bacomédien baza bastar makasi koleka kutu bamusicien mosusu. Alors biso nyonso, boexcuse mpona voix, biso nyonso toyebi ke Alain Mabana oyo aza artiste et comédien oyo asala mosala na ye, ça fait très longtemps tobandaki kolanda ye na batélévision, na baCD, basérie wana, bacassette, baCD. Tobandaki kosomba baCD mpo tolanda théâtre. Surtout nga na découvra Alain Mabana na théâtre ya Ekobo, nde namona Alain Mabana. Et lelo Alain azocontinue toujours kosala théâtre na ye. Alors récemment touti komona Alain abalaki, abali mwasi na ye. Bon, comme ezalaka toujours, mwasi so auti po toseka ye obala mobali, tous les gens disaient que Alain baye kobala ye pa mwasi ya poto, mwasi ya Canada. Naotyela bino bavideo oyo. Toyebi te soki aza sister ya mwasi ya Alain, soki azali mpe ka internaute. En tout cas boyoka ce qui s'est passé. Alain, mwasi Alain aseplaignaki makasi. Bato oyo ye amemaki, bato ya moziki, bakomi kotonga ye, abali mobali ana eloko te, patati patata. En tout cas mokili oyo eza compliqué, mais komona la façon mwasi Alain s'est comporté, tu sens qu'elle est très contente de retrouver l'amour de sa vie, asentir que non, aza à l'aise na mobali na ye wana. Alors biso basi, eloko tolingaka nde yango wana, okutana mobali moko apesa yo kimia. En tout cas mwasi nyonso aluka eloko wana, mais it's not easy chez toutes les femmes. Alors sans plus tarder, télévision eza radio te, naotikela bino nano bavideo ya Alain. Toyebi ke Alain, basérie moko bo azalaki vraiment visible te, abanda omona ane trop te na bathéâtre, mais lelo quand même visibilité emati makasi. Ete komona libala na ye esalemaki bien propre, bien organisé, mais balobi nyonso wana oyo mwasi moto asali. Moi je ne pense pas. Na bathéâtre bango basalaka, bazwaka mpe bambongo mpo akangisa 4000 $ to 3000 $ abala mwasi na ye. Mpo nalandaki libala Alain, apesi mbongo ya libala 2000 $, babiloko mosusu wana mpe ya mike mike ekosala ba 2000, 2500. Akobala mwasi na 4000, 4500 $. Soki abi as'organiser pendant 2 ans, akobala mwasi na ye. Lobaki bafinancement ya bafete, ya basale, peut-être mwasi nde abimisi mbongo wana, toyebi te. Eza makambo ya couple ya bato. Mpo Congolais tozalaka bato ya liboso ya kojuger. Alors sans plus tarder, ngai na bino tomeka na kolanda baélément oyo nazotiela bino et puis on se retrouve tout juste après. Ne zappez pas, ne faites pas trop de bruit. Alors sans plus tarder, télévision eza radio te, boyoka nanu makambo eza na kati awa. Alain Mabana, mwasi semeki national mpe aza na luyalu moko, ye mpe afandisa, ye mpe afandaka kimia te, aza moto moko mpe alingi batala na makasi. Alors sans plus tarder, tolanda together et puis on se retrouve tout juste après. Let's go. Bino ojali o napesi bino mbote, kimia na Nzambe ezala mabota na bino. Mercredi elamu, le 4, mercredi elamu. Tosola na moke, tomisala bokomisano ya bino miko. Nalingi naloba boye na makambo oyo tomoni eleki epai ya papa Ale oyo ya théâtre na mwasi na ye, oyo mwasi oyo oyo akebala papa Ale. Po tokoloba bongo, fo tolobaka rouge rouge, jaune jaune, noir blanc. Po papa Ale Aza na makoki mingi te ya kobala mwasi wana. Oyo tomoni mwasi wana nde motu abali mobali. Oyo eloba na Bible, mobali nde moto akobala mwasi. Me na monde ya lelo ekomi soki oza na mbongo osali oyo mokili elingi, me bokolekela Nzambe mayele te. Mwana mwasi oyo ya Canada, tomoni mibali babimi 4 oyo babali na ndako moko, me baoyo ya libanda kutu toyebi te. Me lokola akoli na poto, mibali 4, likambo eza te. Soki libala esimbi te, okei okepa mosusu. Me nakoloba no mama, nalandi audio na yo epai ya HM nde atiaki yango, nalandi yango ndenge ozolobaka ekumbaki baninga na Congo bokende feti ya mariage, baninga okumbaki babandi kaka kotonga yo kuna ozwi. Natunaka nano bamama congolaise na ba age oyo tokomi nango ba 50 ans ti likolo, toza su bana mike te, toboti deja bana na bakoko. Mama, meme bolingo na yo, meme salite na yo, mabe na malamu, yo okei na Congo ozwi okumbi bamuziki na bino, bagroupe na bino oyo bokendaka boke kosala bafeti na Congo, si bamunduki na yo kaka bango wana boyebaka yango te. Soki okendeki kaka yo moko oke kobala na yo mobali, elingi ezala problème te. Mais bino bato ya bagroupe, bato ya masanga, epesa bino mayele makambo epa ndeko oyo yaya, botambolaka na elengi, bakatisaka mboka na elengi ya mbunda te, bakatisaka esengo na elengi ya mwinda te. Noki okende komona mwinda bandoki, noki obina mbunda bandoki. Ti lelo bato mosusu bakomi na ba 50 ans, me bana na sagesse te. Ndeko na ngai ya mwasi, mwasi ya papa ale na biso ya théâtre, ale mabana, okei likambo eza te. Mona moto aza na choix na ye, me nde osali soni ya bamama po olongwa na poto okende kobala mobali oyo mpe azali mobali ya star, mobali ya vedette ya théâtre, oke kobala ye mpe ozalaki koningana mingi. Bomoni bapapa ale baza ba age ese epusani plus de 50 ans. Papa ale aza na motu moko, kuta mwasi moko aza na opposé, mwasi aza na pasi posa ya mokili na maboko te. Veuve papa ale, veuve papa ale akutana na mwasi aza nanu posé, mais yo ozoningana lokola mutsopi batie mungwa. Désolé mpona ma comportement na yo. Et puis nayebisi yo etant que nga aussi tokozwa ba age moko, mpo biso oza ba 50, moi 51, 52, tozali bakote wana. Nakopesa toli ke ozali mama ya zoba, ti lelo oza kaka na loyenge. Babiloko ozosala eza biloko ya age na yo te. Ngai nakamwaka bino bamama congolaise, bozwa moziki eza mabe te, likelebe eza mabe te, mais bozwa yango modérama. Mais comment yo okokende matanga ozwi bamiziki okumbi bango, minduki na bino ezalaka bango wana batongaka bino, ozokende feti no libala, zwa bamiziki ya poto bale bafuta bie na bino mpe bamama yango bozalaka na bamiziki bato ya loyenge, ofuti bie kaka mpo okende feti ya moninga, ofuti bie kaka mpo okende matanga ya moninga, loyenge. Apres na nsima bokomi kotonga, eza mawa mingi. Ozwi ndenge batongi yo, meme olobi eza choix na yo, olingi mobali ya pauvre, choix na yo, me na biso tokoseka yo mpo na ba age na biso eza age ya sagesse, eza age lisusu ya kokende kobala mobali te. Nayebaka te bino bamama congolaise koma boza na baposa ya nzoto, nayebi te. Mwasi azoloba ke namona nano esengo te, ti yo bandi kobala na mobali ya liboso, ti yo koma na papa ale 4e soki 5e, nano ozwi kaka mobali elengi te. Sa kote babakope oyo tozwaka libanda libanda, balobaka age ya 50 eza age ya sagesse, me bino bamama mi boza na loyenge. La age na yo, eloko nini so ozoluka? Okofanda tozela na ota ya Nzambe atindelo mpe mobali mosusu ya bien ya kimia. Il faut kende kobala mobali oyo ya nayebisa bino ya solo, mobali oyo aza na Congo, oyo aza na mbongo te. Yaya, ata oza koka akondima yo, ata oza aveugle akondima yo, ata oza sud akondima yo, andimi yo na bolingo te. Mobali oyo aza na Congo oyo akondima yo, loba azala na mbongo, aza na lopangu, aza na ndako, andimi azozwa yo na charge. Mais soki oke Congo na mobali oyo aza na ndako, aza na mbongo te, yo nde komopesa ye bolingo wana oza nango sili te soki eza ya solo bia lokuta. Mpe mingimingi eza ya lokuta, 98% eza lokuta, mpo moto aboyaka mbongo aza te. Napesa papa alianga ni foti te, veuve ya bato akutani no mwasi apoto, yo okende obala ye, lobi lobi mpe asunga bana na biso baorphelin. Nga kutu mpo na nga papa ale bravo. Mais yo mama oyo ndeti koloba na réseau sociaux, oza mama azoba. Et puis yo mama mokolo ozokemema, osobala déjà soki 4 fois, okende komema bafeti lokola bafeti ya bajeune fille, okemema bafeti lokola bafeti ya bajeune, bafeti ya bajeune garçon, loyenge koningana-ningana bambwakela. Oyebaki te, yo moko omemaki minduki na yo, baninga no basali be baninga bravo nde botongi ye, mpo aza mama azoba na age ya 50, aza plus de 50 ans, aza kose comporter lokola mwana ya moins de 20, moins de 30 ans. Bokola bamama congolaise, bokola, bozwa mayele. Bamama misusu baza awa, ngai nayebaka koko na ngai, koko na ngai mobali akufa na 51 ans, ntina nde koko na ngai mwasi ekokufa na 80, presque 90 ans. Natikala komona epa koko na biso mwasi abimaka likindumba te, natikala komona epa koko na biso mwasi akendaka loyenge te. Ba âge déjà tokomi nango ya déjà, ba âge déjà tosi todécouvrir nyonso. Ya nini yango kowelaka mibali? Ya nini kaka eh, eh, nzoto eh, eh, nzoto oya nde kaka bwani bamama ya bolole, bwani bamama baposa banzoto, bokomona ya rouge, ya rouge, ya vert. Ba âge oyo tokomi nango, soso ba âge ya kolelaka mibali eza mpe na bamama misusu akomi. Koko nanga akoma veuve ntina ndenge akomi na mobali akufi na 54 ans, ntina ndenge akufi na ba 90 wana, presque 90 ans, aluki likambo te. Avant azobokola bakoko na ye, baposo yango ya bino badio tozalaka ndenge nini na âge na yo? Mwasi ya papa Alain, na âge na yo okomi nango, otiki bamibali nyonso na poto, oke na Kongo mpe kobala mobali oyo aza na mbongo te. Ko papa Alain lobi soki asali yo makambo, obengi papa Alain mabe, toyoka te ndenge obali papa Alain na bapasi na ye veuve, toyoka te. Soki te, tokotelemela mpo oza mama ya zoba. Ngai na kamwa bino bamama congolaise, ntango akosala baaffaire, balobaka âge oyo ekomaka ba 50, ekomi ba âge moko pembeni na baretraite, eza ba âge moko ya kozala pose. Bino kaka makambo ya mibali na mitema, mibali na mitema. Na comprendaka bino te. Boliaka mbuma ou bien bomelaka bavitamine epesaka bino baposa nzoto? Mbongo no ya pasi ya misala ya poto, yo noki kobala mobali. Combien de basi ya théâtre babengisi mibali ya mibali, basi ya poto babengisi mibali, bakimi bango? Bosala soni ya ba âge na biso. Bino bamama oyo, kolela te. Bacamarade na ye bosali bien na bino mpe bamisusu oyo nakokwea na avion kaka mpo ke mariage na poto. Mais ya olia mosusu, ndeko akokufa, ya olia mosusu kuna na Congo kutu oza ata na terrain te. Mbongo wana ofuti billet soki 1600, 1200, mbongo wana okokosomela ata terrain na Kinkole. Yo na okumi mbango kaka okende feti. Bamama mikolo bona na besoin loyenge, mawa na bino. Nakritikaka moziki te, nakritikaka likelemba te, nakritikaka nde bato batambolaka na ndenge ya buzoba. Bamama bomba bolingi feti, bamama bomba bolingi loyenge, bamama bomba bozo ko bana mikie. Après na nsima, soki eloko akoluka ozwi te, okomi jalousie. Boza pose te. Balobaka mwasi soki obali bomwana, même odivorce, oye koremarie, nde tozwaka sagesse makasi. Mais yo mwana mwasi, mwasi papa Ale, namoni nde oza zoba. Mama, bacamarade na ye boseka ye, boyebisa biso basekele ya mabe na malamu, toseka ye po epesa mpe bamama ba âge na biso mayele. Boza na balokosa nzoto makasi makasi. Bino kaka mibali, azanga mobali, baninga ba âge oyo bonaka. Naluka esika kovanda ya retraite, naluka mbongo ya lopango, naluka même na poto nasombi te, ata na Congo naluka ndenge na kovima oyo nakotikela bana na nga, et puis nga bona vivre na kitoko. Ya mwasi oyo apambolami epai ya Nzambe, même na 70 akobala, même na 80. Tomona na kati ya homme mpe koko ya 80 ans, mpe koko moko mpe aza pembeni. Bango wana bamour akosomba na mbongo esalaka eloko te. Amour, l'argent itaché, esimbaka te. Et puis nakamwaka bino, Nzambe asala biso banzoto différent. Na ba âge oyo ngai nakomi, nazalaka na posa mibali, posa ya nzoto. Ah, foti te ya biso tobalaka âge ya bomwana mpe tozalaka heureuse na babolingo. Même so badivorce eyaka, mpo makambo badivorce eza nango makambo kaka Nzambe asala eso ezala deba. Bozala heureuse na bolingo. Toyoka ti papa lende oyo ekuta heureuse epa papa lende oyo okuta munduki ya suka gentil nazolembola na makolo tu na mutu ti na manzaka, mpo aza na Kisasa. Soki aye akoya kolelela bato te, bacamarade na ye. Nakopesa bino foti te, bravo. Foti nakopesa bino kaka boza bamama ya zoba ya kofutaka babillet na moziki loyenge, okenda kokwea na avion mpo akendaki fete ya camarade na Kinshasa. Bomoni Kinshasa 8000 km ezali awa. Ndeko no moko akufa na France, oke te. Ndeko no moko na Belgique, bino na bino bokutanaka te. Ndeko no aboti, ndeko no abali, obengaka ye te. Oyo bokola, bovanda esika moko. Mais soki mama moziki kuna, boke libala na Kinshasa, boke mariage na Kinshasa, boke matanga na Kinshasa. Bozalaka mayele te, boyebaka te. Bato bapesaka biso makambo kaka bato bakendelaka bino, oyo balandaka bino. Bamama loyenge, na âge ya 50 ans nalokende kosala libala na ngai, nakuma bacamarade ya poto na bacamarade yango na bino nyonso ndenge moko. Papa Alain, ngai nayebisi yo, ngai ndeko na yo, eh, bachance ezalaka nango, profite, chuchute kaka, zwa mokanda, bengisa bana oyo ekoya. Nzambe nde moto akoyeba. Mais yo mama oyo obengisi oyo, soki kobala, soki obalaki no calme, ndenge eza mindondo te, bambwakela loyenge. Yo mama mokolo boye, so bana mabala 4, okende kolata kochange soki 5 fois. Oyo bajeune na biso ya 20 baosala yango te. Bamama ya poto, au fil de mesure ba âge ezopusana, bozokoma so na bozoba, bozokoma so na bobolole. Bozwi posa nzoto na ba âge osu, baposa nzoto obie bobala. Yo kutu babi nango balingaki epaki obala déjà banda âge ya mineur, lokola biso baoyo mineur 17 ans na banda ya ndaka libala. Yo mpe déjà mineur obali, eloko nini ozolengela nzoto? Oza mama azoba. Ozwi bacamarade, botonga ye susu, bozwa bamatière, totonga esubi. Aza mama azoba. Papa Ale, profite na yo. Bisou, bamama miziki, mawa. Omoni toyoki ebele, tomoni ebele boye na ba ex nyonso oyo Cecile Bilonda azalaki na bango, bobimisi ye na réseaux sociaux. Eke lisu plus loin mpona koconfirme ke Cecile aza mwasi moko asala kala, ayebi mingi. Boye tina nzembo oyo Ferre abwaka ye Cecile Bilonda mpona koconfirme ke Cecile aza mpenza moto moko aleka mungwa. Bato baconfirme, bameki babi ke Cecile aza na mungwa ya koleka. Nga ta nalandeli fete wana mage bisalela na ye ndenge azozwa papa Alain akomisa ye neti azozwa mage papa Alain ane moto ya maboke. Maboke eza théâtre. Mais Cecile aolinga siko akomisa papa Alain na niveau ya novelas. Cecile aza deya moto ya matalana ya tongo. Mais libala ne na papa Alain emati Cecile babone. Cecile azali na ba video ya ba 500, ba 300, mais lelo Cecile akomobeta ba ka mpona kaka libala oyo. Ya mosusu okabalaka mobali mosusu, banga balobela Cecile te. Mwana bato bayemba ye, toyoka ye, toyoka yango kutu te. Lelo nde moto baye kodécouvrir ke bayemba Cecile. Donc azwi pas ya visibilité oyo abanda koluka azwa yango. Oyebi ko critiquer moto ezalaka facile, mais soki totali ndenge azozala na bana ya papa Alain, yaya yango nde ekoki. Moto akozala ne matalana, mais motema na ye soki eza malamu, akofanda na mobali malamu, akolinga bana ya papa Alain oyo bakufela mama, akomi mama na bango ya mibale. Yango importante. Yokanisi importance mwasi asala hypocrisie na miso ya bato, alakisa bino ke aza motu malamu, alingi matalana te, aza sérieuse, mais na kuzu azoniokola bana, na kuzu azoniokola papa Alain. Soki papa Alain andimi, seke amoni mpe ke mwasi yango mageki matalana na ye aza na biloko ya malamu kati na ye, bana baosepela na ye, eza deja signe moko ya bien. Mais bino bozo limite kaka na kotala matalana na babuzoba ndenge Cecile aya koloba wake, bolobi ke mobali na nga aza na mbongo te, kosala eloko te, maza na considération mpo na nga. Cecile, yo mpo koloba te kaka ke mobali na nga na mbongo. Baloba soki opesi loboko, loboko mosusu eyeba te. Yo ntango bazoya koloba noke mobali wana mbongo te, yo mpo ozoconfirme ke mobali wana mbongo te, mais azopesa considération, opesa bolingo. Non, balobaka bongo te. Babolingo yango mpe so tokei, moto aza fort to forte akosoutenir moninga. Toyebi ke a na poto ba possibilité ezalaka ebele. Soki osoutenir mobali na yo aza na Afrique, eza problème te. Mabe kaka nde toboyaka nde ke ingratitude. Mais Cécile nde namoni aofanda bien na bana papa Alain. Mage bozomona yaya nyonso engengaka ezalaka or te. Ndenge azozala na bana, bana deja basepeli na libala. Sike bayebi mama Cécile azalaka na bango bien, ya bino nini su na kati. Ce sont des bêtises. Et c'est la jalousie. Donc c'est la jalousie et puis purement on bien on qui motema mabe. Oyebi lelo so na vai natali makambo eleka na réseaux sociaux, nayebaka te les artistes et comédiens, il faut tozala ndenge nini, to les artistes d'une manière générale, nayebaka te faut tovivre comment. Chacun a sa façon de faire sa vie. Papa ala aza mwana moke te, papa ala aza papa, aza mokolo, aza mpe mokolo ya bato ebele. Peut-être baoya lelo baya kokritikaka ye, baza na expérience ta mosusu ya vie te lokwa ye. Aza père de famille, abalaki, arrivé ke mwasi akufi, aza libre ya kocontinue chemin na ye. Soki permettre ke abala, asali choix na ye, bayokani na moto, asali table rase et permettre ke baévolue, batie makambo nyonso na mesa. Il y a des conditions dans ma famille. Le monsieur a respecté les conditions, ake remettre biloko na famille. Où est le mal? Soki aengrossaki, oui, peut-être oko accuser ke ah, na âge ya papa alaki engrossé, mais le monsieur a fait les choses en bonne et due forme. Mabe nini asali wana? Soki artiste moko abali, bana mibali tobalaka mikolo. Na niveau epena mwasi akoka kobala ye wana. Soki mwana mwasi abali, abali papa mokolo, to azwi mobali abali. Eh, moto ake bala, kasi azalaki deja marie. Azalaka mobali ya nanu bazwi basi ye nyonso ya kala bakomona. Babimisi bango na réseau. Mutu tout aza na parcours. Pourquoi boko accuser yango mutu? Séparation ya papa Alain ezali réalité ya Nzambe. Nzambe moto asala liwa. Nzambe apermetaki mama ya bana na ye azala so te akei. Papa Alain atikali aza na mai na makila, aza na ba sentiments. Parce que cerveau moteur na vie de couple c'est la femme. Moninga malamu na vie ya mobali c'est la femme. Conseillère na yo c'est ta femme. Aza pe na posa nango. Parce que pourquoi bato bazo priver ye eloko wana? Tout le monde est capable de faire n'importe quoi. Na moto aza na niveau ya oloba na yo te bakomi oyo oloba.